Oh Manick de John, kisi ndjora na poto olobi osepeli? Non, ata batu bazotala yo bayebi. Mbote ba papa, ba maman, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Saint Anuarite, Saint Therèse, Saint Ingrid Kabongo. Manick de John. Tango batuni yo kisi ndjora na poto ozomona ndenge nini? En tout cas oza na makambo ebele ya koloba bato bamona yo pe sincère. Mais okende loba ke ndenge kisi ndjora aza na poto yo osepeli. Ah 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 non. Non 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 non. Manick de John. Est-ce que yo kosepela batia yo bi? Eh, ngai tika na seka po Manick de John ye moko azoseka te. Naseka na place na ye. Kisi Njora tata mwasi ya bana. Non, ya bana kutu te. Oui, ya bana penza. Babia Ndonga na oyo ya mwasi, tata mwasi ya bana. Obakisi na ba Jonathan par alliance. Siko tata mwasi ya bana oyo yo bozali ba ami, bozali famille, surtout boza susu ba veritable ennemi na kati ya monde internet. Est-ce que nakosi? Manick te John, yo na Kisi Ndjora bando botama boswanelaka wapi? Kanisa bien, na vie normale, vie courante boswana ndenge oyo te, mais na kati ya internet bobongisaka boswani, bobongisaka boswani pe bobimisaka maloba moko en tout cas epanzaka kaka famille. Soki bozalaki na internet te, bobimisaki yango na ntango bozalaki ya kala wana, mbe ti lelo bolobanaka te, mbe ba famille ekabwana, mbele kutu bomonanaka meme pas na nzela, mbote pe eza te. Mais bon, gloire à Dieu, bobimisa maloba ngo na kati internet. Sikoyo na internet, Manick de John, biso nyonso toyebi pourquoi bobongisaka, bobosanaka makambo wana. Toyebi. Tozali na biso bazoba, boneti nga naza zoba, mais na comprendraka bien. Na comprenaka bien. Tika na prononce yango bien, po yo oza mwana mayele. Otanga na lycée de Liège. Osala école primaire na Louvain. Bien sûr namonaka kombo no te, ata ba photo, mais bon, tosala kaka otangaki yango. Alors sikoyo Manick de John, na kati ya internet toyebi ndenge bobanda. Mbala liboso boswana toyebi ntina boswanaki. Nionso makambo internet. Alors lelo oyo ndenge pe bozongani susu toyebi ntina bozongani mpo na union fait la force. Mais bozali ba adversaires. Sikoyo soki bosanganaki bomipesa na makasi. Na kosangana yango boye kosangana ata moke kaka. Kisi Ndjora ye wana na poto yo kosepela ndenge nini? Tout d'abord mpo yo ondima osangana na Kisi Ndjora tour oyo, yo moto olingaki bosangana mpo omonaki Kisi Ndjora aza na moto na ye mpe na bato. Bien sur yo okenda kosimba biloko, mais oyebaki Kisi Ndjora aza na position ya bien. Ezosenga fo ozala na ba allies. Oza na chaine moko neti ya Mike Lokamba. Oza pe na allie moko. Siko allie kitoko oyo bayelaki yo comme surprise Kisi Ndjora. Ozomona? Donc ba raison eza ebele. Manick de John okoki kosepela jamais. Nalobi te ke okoki kosepela te. Jamais penza nunca nunca mais okoki kosepela te na Kisi Ndjora na poto. D'avance Manick de John. Orie Kisi Ndjora pe ayembaka ke Heritier alie ye, Heritier alie ye, Heritier alie ye. Fo ayembaka nde Kisi Ndjora alie ye, Kisi Ndjora alie Manike, Kisi Ndjora aniati Manick de John. Manick de John, ba reconciliation mosusu bosala na Kisi Ndjora mpo yo moto ozalaki na gaz. Kisi Ndjora akangami yo. Surtout yo ozwaki gaz ebele na ebandeli. Otikaki Kisi Ndjora na se. Nazoloba na monde ya internet. Kisi Ndjora azalaki na gaz ne yo mpe ya yo. Mais yo omataki makasi. Kisi Ndjora mpe azalaki na gaz, mais yo na ye, yo oza ko mene Kisi Ndjora. Manick de John, wana toyebi yango. Bato tout bazotala bayebi yango. Ngai mpe nayebi yango. Yo moko kutu oyebi yango koleka. Mpo olobaka yango mpe, Kisi Ndjora soko okangamaka na nga mpo naza na gaz. Na kati internet awa bato nyonso bazomona bayebi naza na gaz. Ça c'est vrai. Oza na gaz. Alors sikoyo tour oyo soki bo reconcilier parce que Kisi Ndjora azalaki na gaz ya makasi te, azalaki na equilibre. Mais yo ozalaki na besoin ya site neti ya Mike Lokamba. Ozalaki mpe na posa ya mutu. Mais mutu nini okozwa à part Kisi Ndjora? Yango wana opesaki ye bizu lisusu, bozongani na Kisi Ndjora. Alors Manick de John, soki nga papa robot naye kaka natumbola yo, kanisa bien tango bozongani ti na mokolo ya lelo. Tala penza ba image tango ovandi yo moko. Kisi Ndjora na Paris azopesa bisous na mabele ya Paris. Kisi Ndjora na Belgique aza wapi? Devant Antonium azopesa bisous. Kisi Ndjora bayambi ye na bato oyo na poto ya lelo tozo compter bango. Neo Tambu Tambu na ba convoiturage nyonso nyonso ya ba congolais banda histoire ya convoiturage ebanda, Neo Tambu Tambu aza likolo. Omoni pe ba camion ya kitoko. Alors bokanisa bien. Non, bokanisa te. Yo moko kanisa bien. Kisi Ndjora. Yo Neo Tambu Tambu okolota yango kaka. Eh? Mais Kisi Ndjora mati deux car cortège ba marque tabu ba poids lourd ya net ya ki journaliste ya showbiz ya Congo kombo evanda ba Kelly Katenda baza wana tala ekipe ezotambola na ye moko wata na kati ya mikili sikoyo. Alors Manick de John, hein? Kozonga no sima te po okoma mutu. Zala kaka bisika ozali, koma mutu ko. Osepeli te. Zala clair ndenge papa Robo azalaka. Nasepeli te, naza na kanda te, na felicite. Bon, oyo ya Kisi Ndjora nga nasepeli ndenge aye na poto, ndenge azali, po namoni ntina nakokosepela te parce que nga nazalaka deja na poto, bisika to ya kotambola natambola, donc nazalaka na poto, poto eya ya ngai. Atonium ye azali, nga namataka ti likolo. Na mopanzi wana pe bisika ye azali, ba restaurant oyo eza pembeni wana bayebi nga très bien, naliaka wana. Mokolo restaurant kutu ayebi nga na kombo. Donc nga nasepeli. Mais soki nazalaki na Afrique, na ngai na felicite, na ngai nazala na kanda te, na ngai na felicite. Kosepela pourquoi? Ata toswana te, ye moto amoni poto eh, lola non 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 non. Mais yo sikoyo Manick de John, yo kutu ata osepeli te, fo silika susu, fo silika. Ori osala semblant, ozosala emission, ozoloba ngai nasepeli na poto ya kisi njora, kisi njora boye. Mais non, loba ngai nasepeli te kisi njora ndenge akei poto na makambo ya net na internet liboso na nga. Nalobi te ke kisi njora akende poto liboso no, po oya koloba toujours otanga na Louvain, otanga na lycée de Liège. Nakende na ba lycée nyonso ya Liège, na calculer ba année yo botama, photo ezalaki deja. Natali ba photo no, natali ba photo no, natali ba photo na yo, namoni te. Nalobi ntango mosusu eza erreur. Nga moko mpe nazongi na ekole mosusu nga natanga awa mpe na poto, bien sûr nabuka mpe toujours bic. Na ekole wana namoni photo na ngai plus de 30 ans, mais namoni photo na ngai na mopanzi na ngai, namoni collègue na ngai. Ah, collègue na ngai wana aza kotriche nga, mondele me atrichaka. Oyo ya mwasi kutaki mopanzi mwana oyo, matumboli awa. Tozalaki kiti moko te, motu na motu na bana ye. Ngai nazalaki na de kiti de mesa mpo naza gaucher. Lokola naza gaucher, alors moyen nakoma na ba, bon, boyebi kutu mesa yango nazoloba te, na kiti ya classe na biso na saute. Moto ayebi yango kaka master na nga JR Yangu na kati ya ye totangani ekole moko, ye classe mosusu, nga classe mosusu, ekole mobimba biso mibale kaka bato mwindo. Quel plaisir! Papa Robo mpe atanga, me nabuka susu biki mpo nga kobuka bik nasakanaka te, mpe nazwi crayon na lie na gomme, nakutani na professeur na poste, atali nga alobi ozwa te ndenge nini, nabuki susu bik ya poste, nabimi. Alors yo Manick de John, lobela biso poto ya net ya sikoyo, kolobaka te se okende poto. Manick de John, yoka nga billet, soki ozalaki na poto nayebi te, me yeba ko biso ntango tozala na poto na kala, ba McDo ezalaki te, ba burger ezalaki, me biloko ebele na poto awa ezalaki te. Tozalaki na makambo mosusu bien sûr, ba restaurant ezalaki, ba magasin ezalaki, me na bapoto kote mosusu, na bapoto ebele kaka awa na poto, meme na France, bamagaza minene mosusu omonaka wana, basupermarché minene ezala te. Fo yeba yango, ezala nango bamagasin, basupermarché ya niveau moko boye, mpo comprendre mwa moke, mpo ntango mosusu okanisa biloko ezalaka na poto ya lelo, na poto ya kala mpe ezalaki. Non, eloko ezalaki kaka bandako, babuilding, meme baprovince mosusu ezalaki meme pas na bametro. Mpo comprendre bien, soki ozo comprendre yango bien, bon, soki ozalaki na poto kocomprendre, yo ozalaki ntango roi Baudouin aza vivant, nga mpe nazalaki, roi Baudouin aza, ozalaki ntango Mitterrand azali, nga mpe nazali, Giscard d'Estaing, Philippe Gonzale, ozoka bakombo no. Hey, grandi en Europe, babebisa nga na bamindele. Bon, Manick de John, yo okosepela jamais na poto ya lelo o Karine Mokonzi azodondwa kisi njora kiti na poto, posa na ye kaka le seul souci akutani na Karine Mokonzi te, surtout lokola azali na wata pembeni. Kote oyo nakota te, bon, nakota te, naluka nini? Nayebaki ta embouteillage ya kote oyo, toza na aire de pointe, hein? Nakota kote nini, nasote, nakosote mpe ndenge nini? Ah. Bon, Manick de John, place wana boke match nil. Kesi Njora amoni Karine Mokonzi te. Eza neti aye poto te. Na kote kuna. Mais azopile yo kaka. Le seul eloko o Kisi Njora, le seul likambo o Kisi Njora, ntango akozonga azolela, akutani na la baronne te. Wana ezali finale. Bibi Kapinga, yebisa bango. Ah, mokili oyo eza elengi. Tout chemin mène à Karine Mokonzi la baronne. Yo kanisi na kosukisa na nini? Lokola nazoloba poto ya Kisi Njora, nakoloba tout chemin mène à Wata. Non. Tout chemin mène à Manick de John. Wana kutu bosana. Tout chemin mène à Karine Mokonzi la baronne. Descendante ya Tshombe. Fille bien-aimée ya General Mokonzi. Fille adorable ya Mama Charlotte. Oyo aza na empire na ye kombo nango la Chine. Oyo grade na ye titre na ye Mama YouTube. Mama Net. Nani atie tembe aya kolongola lopete? Ebongo lopete oyo nani akolongola yango? Mama YouTube icone! Finale ya ba finale icone! Ebongo lopete ya icone nani akolongola yango? Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai, ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai, ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai, ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.